Wana bakojuge nga kuna awa te, ana mokili nango otelemela nga. So na double stade Martyrs ya Fally Ipupa obeta makala te, so abimiso makambo. Ntango nani wauti obima esukala mingi te awa, nani mwana mpe ya Fabregas, nani oyo Patrick Beka. Olingi oloba nini na nzembo wana? Donc chanson wana eza droit. Bakokata mwa extrait te ya Moshu. Ya Moshu, ah bon. Chéri na ngai ye ashu, nunusa ngai ye papa, nalela na ngai ye ashu, nasopelema ya bolingo fleur ya bolingo simekola, nasopelema ya bolingo fleur ya bolingo simekola. Kinshasa, bonjour, Luanda, bon dia, c'est votre humble présentateur de l'émission Micro de Tam, Gloire Tam Tamouz, la gloire de la presse, les guépards de la communication, donc tu as déjà na kati ya mboka, nde ba vous comprendre les briques, les bouilles na kati ya Michigan, États-Unis, pourquoi pas. Je reste Tamouz, mais c'est Schengen, Bobisenga, Fox, à toi, Gloire Tamouz, Moussala, Toyoka Sango. Naza, nga monté na émission Mokola Lelo, naza na artiste Daniel Aigle, donc, EP na ye ezobima, pardon, ye moko ako expliquer, nani napesi bondi artiste. Ouais, bondi ata Tamouz. Boni mikolo ebele. Mikolo ebele fort, ye nde moto okima Afrique ti. Okima biso, okenda no ba rôle. Mama yetu toza vraiment Star Daniel ozo invité na biso ya liboso banda nazo na kati ya mboka. Et voilà, toza na basango ezali. Ouais, basango ezali to travailler et puis pardon, et puis pardon, premier titre ebimaki na titre Lolendo, deuxième titre eza mon choix oyo omona ba promotion na esalama sur les réseaux sociaux. Ah ok. Sikoyo na mon choix wana mpo nayoki bato ebele bayemba na kende jour wana kikolo, nayoki bato bazoyemba neti na bacongolaise wana, et puis donc olingi oloba nini na nzembo wana? Donc chanson wana eza adoration. Ah oui, eza adoration, na adoré, nabengaka ye vie na nga, masa na ngai, donc nyonso mpo na ngai. Langa star capo abida shu mobali ya pembe, balèvre rose, donc na adoré ye, eza adoration. Bato baadora Nzambe, yo adore moto. Lisumu, nasali lisumu ya grave, wana bakojuge nga kuna awa te, ana mokili nango otelemela nga. Bobandi bino bajournaliste bolandela ngai, mais moto akojuge nga aza te. Biso bato ya mokili wana nde babino juge point. Ben voilà, mais sikoyo barépétition ekende? Barépétition vraiment ekende trop cool. Troisième titre na biso tobosango na artiste Star V Barashima, titre nango eza Linga Ngai. Quatrième titre mpe toosisila, tobosango na Mister Jeune Garçon Teti, baza mpe baartiste mpe kaka ya Kazenga. Ya Kazenga. Mais sikoyo na bandeko bolanda biso de partout, mpo nde to aboye Lidio Tamosi, gouverneur Awambo alanda biso, Godila Mbongo ya Kisi na Wambo mpe napesi ye mbote. Bandeko balanda biso de partout, est ce que bakokata mwa extrait te ya Moshu? Ya Moshu, ah bon. Chéri na ngai ye ashu, nunusa ngai ye papa, nalela na ngai ye ashu, nasopelema ya bolingo fleur ya bolingo simekola, nasopelema ya bolingo fleur ya bolingo simekola, aletata mozi papa, nalela na ngai ye ashu, bolingo bomwana na ngai, donc yango wana vraiment. Mais bato bayebisa koyemba lokola wana? En tout cas vraiment bato balobaka Fabregas, ntango nani wauti obima esukala mingi te awa, nani mwana mpe ya Fabregas, nani oyo Patrick Beckham, ekomi susu Beckham elongwe, Beckham ekomi susu olela lokwa bina filet. Ah siko Yo mo sikoyo osesanta koyemba lo wana? Non, wana s'inspire vie nanga vraiment kuna vraiment, donc Fally. Mais pourquoi Fally? Pourquoi Star Daniel Aigle omona te kocopier? Non, nakopie te, mais naza idole na ye, mais naza Star Daniel Aigle, comprend? Soki olobi ke nakopie, ça veut dire nakopie na tout luki aza nango na motu, en fait na kosala yango batatu naza nango na maboko, mais so olandeli bien nga naza ngai, comprend? Nakopi ya voix na ye te, mais idole nanga ezali, nasepelaka babiloko mo boye asalaka wana, basala. Mais nakopiaka te vraiment officiellement na nyonso, non. So na double stade Martyrs ya Fally Ipupa obeta makala te, so abimiso makambo? Non, so abengisi nga na okende, pourquoi pas. Ah, des grands stars, so na masi na podium na ye déjà, makambo lisusu. Pesa message olanda biso na chaîne na biso ya Audiovisuel TV, parce que nous sommes suivis de partout. Wa les king, mpona vraiment na balonga lunette, les king, donc invitation na so obengisi ngai na roya vraiment, malgré tout naza na Lwanda, mais na roya vraiment, donc ça. Ah ok, bien, voilà, nous vous rappelons que toyambi Star Daniel Aigle, aza artiste et musicien congolais qui évolue ici à Luanda. Beaucoup consommé. EP Pardon. EP Pardon, boconsommer EP Pardon. Surtout nzembo oyo Moshu, eza Chitunga, nga mona oyoki abena. Wow. Mais Daniel, bandeko baolanda yo. Faut tokóma vraiment na suka interview na biso. Na bandeko baolanda yo de partout. So bangi bazwa Star Daniel Aigle, bakozwa ndenge? Bon, sur les réseaux sociaux, obetika Star Daniel Aigle, YouTube, Instagram, TikTok, WhatsApp, numéro na mise à 943 70 39 54. Ah, ok. Est ce que oza na mwa nde tolobaka bino bamusicien congolais mingi ezalaka mwa mabanga, mwa libanga esalaka? Mwa mabanga, donc mabanga nanga vraiment, en tout cas vraiment oyo nazali nango ya foisit apene ekutaki ya presque, donc mabanga ekomami nango te, mais baoyo bazalaka na motu, Jonathan Moter, Motariske Langa, Star Capo, Abida Chou, mon vieux Joël Molopo, Troyce Nayara, secrétaire privé na ngai, Neftali Mwasi ya pembe, donc on suki na nga mpe na bakiseli Neftali Mwasi ya pembe. Oh. Bien, voilà, fidèles téléspectateurs, nous sommes presque à la fin de cette émission. Au micro de Tam, c'est votre émission. Moi, c'est votre humble présentateur, Gloire Tamouz, la gloire de la presse, les guépards de la communication. Mais pour tous ceux qui sa question, c'est ce qui star. Bah, programme, il y a show. Bah, programme ya show, donc le 29, naza wana invité spécial na show moko boye babetela Zulu Niata, bakota motamba kuna Panama, Panama wana. Donc na babeta wana le 29. Le 30, naza wana na motamba na bakefete nzembo oyo na bamasaka, bacollègue. J'espère que nakozala mpe na bastar nanga baza awa, tolanda baninga internet, tokefete na ndenge ya motamba. Sikoyo extrait oyo ebimaka? Extrait ya Moshu. Ya Moshu, ya clip? Ya clip, makambo tu mpo bwaka yango, bato bakonsome yango, mpo oyo nayoka kaka nde na oyo banamunamu ekata naoke na kikolo et puis naoke na chicongolaise. Extrait nango nyonso ebimama le 30. Ah, le 30. Ebimama le 30. Na clip na nyonso? Non, clip te, tobwaka baextrait. Tobwaka mwa baextrait mo bwaka ya moke moke. J'espère que osala semblant, mais yo mo moto osama. Vraiment, mais sikoyo mpo bato bazwa baclip, makambo nyonso, bato bawa baozela pena Ratidada na kati ya États-Unis, plutôt na kati ya Canada, na Ottawa. Ratidada masa nanga de France na Ottawa aolanda biso. Pacheli Tamus babi félicitation, bauti aussi santi kino na kati ya États-Unis. Bato nyonso baolanda biso bazela yango ka mpo balia mama biloko babela nyonso. Bon, kozela yango nyonso na baclip nango nyonso, faut bazela vraiment tosilisa nano mwa oyo tokota wana. Donc tosilisa yango vraiment mpo epe oyo eza vraiment mobulu makasi quoi. C'est qu'au prochain numéro de l'émission Micro d'État, nous allons expliquer ma nyonso là. Oui, ntango vraiment tokovandela yango, vraiment tokosola yango wana nde na kopesa nango nyonso ndenge marché. Mais pour l'instant nano naza nano naobosi nano, toyembayemba nano, tokangisa baclip, babiloko nyonso, après tokolance nyonso. Ah, ok. Fin conclure de cette émission, fidèles téléspectateurs, c'était l'artiste et musicien congolais qui évolue à Luanda, Star Daniel Aigle. À la présentation, c'était Gloire Tamouz, la gloire de la presse, les guépards de la communication. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Boss Bozefa, donc qui était derrière la caméra. Quant à moi, on se retrouve au prochain numéro. Ciao.